Ah ouais, kaké béti. C'est qui a vie du public est bandi. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Nas des Arons. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Avis du public. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Avis du public. Et ce d'allemand. Afrique. Un plaisir de recevoir pour vous l'un des grands collaborateurs de l'actuel chef de l'État. C'est vraiment sa ceinture. Il s'agit de Massamba Kinoani que je reçois pour vous. Bonjour, vraiment. Bonjour honorable. Bonjour. Il y a solo vraiment Bana Yakine, Balinga Mo Lingala et Salabien. Voilà notre plus grand nous sur le monde. Au tipoto oyé, au moni Congo n'engenini. Nakuti kimia ngenge tosobola ke liboso esengo makasi parce que kimia ezali bolingo entre ba congolais eza okina ya solo lelo oyo batye yo pembeni ya mokonzi parce que ozalaka toujours pembeni ya mokonzi conseil nini okopesa ye mpona gouvernement na bino régime na bino oyo échoué te parce que peuple congolais vraiment azotalela bino conseil kaka oyo naza na mona pembeni ya mokonzi ezali ke mokonzi atikala toujours na ligne na ye oyo ya kobanga nzambe ndenge azalaka na yango et puis na kozala toujours proche ya peuple ndenge papa azalaki na peuple ndenge pe ye azaleli yango donc totikala toujours na ligne wana et puis nayebi ke eza pe mosala oyo ya ye kosala parce que le peuple d'abord. Donc, tout ça, on a pour le peuple. Et là, on me souvient. Il y a solo le peuple d'abord. Bazolanda, yo vraiment, na quoi nous sur le monde. Pour na bateau, oyo jusqu'à présent, bazomo na bino, bazo na bino na pouvoir te. Bazo ko servir kaka régime oyo akala. Parce que nous sur kala maboko ya bateau ya kala. Bino bazo ka ba na mitinda. Olo benin. Etali bango na bazo ba oyo bazo ko loba. Mais na oyo ezali mboka ezali eloko ya moto te ezali ndako ya moto te ezali mboka ya biso nyonso bakongolais esika nyonso bakotia yo ozali mosali ya peuple congolais ozali mosali ya mboka oyo akokanisa bozobo azokanisa wana etali bango arme eza na service ya mboka na institution eza na service ya mboka oyo mboka oyo eza ya biso nyonso bakongolais eza ya moto moko te donc okoyoka bozoba wana ya bandeko baza koloba te na place ya korepondre bango eza naza kosenga na bango baya awa biso nyonso tosala mosala ya elongo ya kotambusa mboka na biso nyonso eza ya biso nyonso toza na besoin ya moko na moko na bango oyo baza kolobaloba baya po totambusa mboka bangisa monenga aza te toza na etat de droit moto nyonso aza libre ya kosala malamu po totambusa mboka ekei liboso ya solo koyoka nkombo ya Massamba Kinoani ça nous dit quelque chose okuti na famille ya ba homme d'affaires oyo mokili eyeba Didi Kinoani alors na dans le cadre des affaires ozoyebisa bato ndenge nini bainvestisseur ba homme d'affaires mpona oyotali po na tone ebele baentreprise eza te bacompagnie eza te chômage alors dans le cadre de business vraiment lobini na promettre bango ete lokola naza pembeni ya mokonzi na kosala na makasi nyonso po ete bato oyo ya makasi mingi
oh batambu sanga bamboka e minene neti to bandi to money na bapoto e pe partout bamboka msupe na bafrika za kotambola penzana ndenge longo bani to kubensa bangwawa ensemble na mokonzi ya mboka yasika mokonzi alingi mboka kupongisa bakoya kukumona bango to kupongisa mboka oyo makambo nyonso kotambola na lolenge longo bani peuple a pu se retrouver misala et comment on a baizine pour sala na to kutam samboka ona ndenge penza na motema ya kwanza siko ba nunu ya rebellion on ezo bangisa binote ndeko bana epsa kio na kambwana ya liboso toza ko banga te parce que nzambe azana biso oya bomeka au kuta na nzambe mot de la fin na bay bazola na biso bala na yo partout dans le monde et puis surtout ngambu ya lamuka Moïse Katumbi azola na yo ndeko Jean-Pierre Bemba Martin Fayou le meeting na hier samedi. Alors si vous avez juste un dernier message ya ko adresser na bay oyo ba tieli bino vraiment manduki na ko epsa ka ba ndeko wana nyonso toza soso na ta ya ko polemikete toza na ta o toza ko senga bolingo bondeko bomoko lisanga wana posa na bango batika mabe ba ya tosonga mokonzi ya sika po totambusa mboka na ndenge longo bani topesa chance pe na mokonzi ya kala alingaki te ke makila ya bapeuple esopana topesa ye merci alingaki te ke bozobe esalama topesa ye merci akei na ndenge moko ya malembe ya bolamu topesa ye merci et topesa chance na mboka po ekende liboso. Merci vraiment. Merci beaucoup.